Babi na sali mpo moninga news tanga masolo boucle. Eyindaki mabe lelo le premier fevrier oyo penza dimanche oyo eyindaki mabe awa na cellule ya Kalamu. Cordon Martin Kwaya penza oyo aspikaki journée oyo journée d'adhesion oyo penza mwana nyonso ya Kimbangu azala eveille mpo na journée d'adhesion mpe aexplikaki bango ke Asbel Group Mongomba Oyo ya autorite morale maitre Blanchard Mongomba penza awawa na kati ya kalamu vraiment esalaki esengo mingi awa ba mama bazokaki lisano oyo pe bayokaki lisolo oyo epai ya cordon Martin Kwaya. Mama Pasteur Elise apesaki losambo mpenza mpo na kolakisa autorite morale na bango, Maitre Blanchard Mongomba azala na bango mpenza ndenge babandi adhesion boye, Nzambe abatela bango mpe azala na bango. Bolanda prière oyo ya Mama Elise. To confesser kombo na yo te kati na esika oyo, Nzambe, ekende mosika na kombo na Yesu Masiya. Yawe Nzambe na bomoi, natiki lisusu Eternel mon Dieu, papa na biso Blanchard na se ya loboko no ya nguya Seigneur. Dieu de grace, Dieu tout puissant. Yawe Nzambe olobi toute autorite vient de Dieu. Bokonzi eutaka kaka epai na yo. Nzambe atombwama lisusu Nzambe. Salela ye lisusu ya mingi Yawe. Pambola ye lisusu mon Dieu mon roi. Mpo na likanisi oyo ye azwi ya kosunga ba mama, ba papa, Nzambe totiki ye na maboko na yo Seigneur. Yawe masolo nionso tokosolola kati na esika oyo Nzambe ya lola, tika ete sagesse na yo esala kati na biso. Molimo Santu e conduire biso, e mouver likolo na biso na oyo esika, na kombo na Yesu Masiya oyo azali Nzambe mpe Mobikisi na biso, tolobi merci Seigneur Jesus Christ. Amen. Kobanda journée d'adhesion oyo penza Cordon Martin Kwaya a explikaki devise penza oyo ya groupe Mongomba oyo ezali epai ya autorite morale Maitre Blanchard Mongomba. A explikaki ba mama penza devise pe ideologie na ye oyo aye nango na kati ya commune ya Kalamu. Bolanda ndenge a explike vraiment na kati ya micro Lingala News. Mbala moko tozosala adhesion. Soki tosali adhesion lelo dimanche toza na deuxième phase ya adhesion. Normalement fallait tozala ata 200. To arretaki hémorragie pona mama alobaki autorisation ya place tomezolaki yango nanu vraiment te yango toye nanu moke. Dimanche tozala ata 200. Tosali adhesion pona vision ya Blanchard. Blanchard aza nani? Blanchard aza moko na biso congolais lokola biso tokomi vrai mwana ya Funa. Blanchard aza mwana ya Funa, precisement aza mwana ya commune ya Kalamu. Bino ba mama na biso ba papa tozali ko accompagner ye nde tomonaka bato nyonso bakoma na bato na bango ya biso moto na biso eza maître Blanchard. Maître Blanchard aza wana mpo na assistance. Okosala adhesion, oza na fiche, tokotia photo. Soki problème ezali boye, to signaler maitre Blanchard tosungi. Mais na minute oyo, nanu bokomi bato ya maitre Blanchard te. Koloba te ke oh nga nayebi maitre Blanchard, nakendaki réunion avant ezala moto ya maitre Blanchard, faut sala adhesion. Elingi kolakisa nini? Lelo eyaki journée d'adhesion. Toyeba maitre Blanchard, bakomi kombo na yo, nom, poste et nom, prénom, adresse na date na photo. Bato ebele bapesaki ba photo. Campagne tosalaki tozwi 385 personnes. Soki botali likolo ya mesa, tala ba photo. Ezali journée moko préparatif. Tozo se préparer. Koyoka cordon Martin Kwaya penza awa batu basali adhesion penza awa ba mama ba papa kutu tala bilongo oyoyo. Place ya kotia likolo eza te ba mama ebele na cellule ya Kalamu penza balobi biso awa penza na groupe Mongomba tozali wana mpo na autorite morale maitre Blanchard Mongomba biso tokosala adhesion tala ndenge ba mama basali adhesion tolanda. Tournée d'adhesion oyo ba mama basali balobi papa penza Blanchard fanda na yo papa Blanchard fanda na yo. Ozali vrai mwana funa lelo ti lobi kaka yo penza cellule ya kalamu basepelaki penza awawa cordon Martin Kwaya asepelaki penza ndenge ba mama basalaki adhesion oyo. Boyoka ndenge ba mama balobi na micro ya Pona nga mama Kila vraiment nasengi nanu merci na papa Blanchard ya liboso nasengi yo merci na ndenge Nzambe asimbi motema na yo na kokanisa ba mama na ba papa na bilenge ya bana Kalamu. Nzambe abomba yo mpe abatela yo, moyini Satana amona yo te, azala na yo mosika. Yango nazali koloba boye, Papa Blanchard, na leloko oyo osali mpo na bana Kalamu, bana Kalamu, ba papa ya Kalamu, ba jeune, ozala nani, topusana, topusana, toya to soutenir ye mpo te lobiko yango oyo. Tala Kalamu modele ezali, baninga nyonso bakomi na clair, mais biso toyaka nsima. Papa Blanchard, maboko ya bana Kalamu eza ya kofongama na ba quartier nyonso Kimbangu 1, Kimbangu 2, Kimbangu 3, yolo ba yolo nyonso nyonso ti kuna na victoire koleka. Tozozela yo na maboko ya kofongama, toza yawa, yaka tokozela yo. Eke na suka nalobi Nzambe kaka azala na yo, ezala kaka mpona le 8 mars te, mais mpona libela okende liboso mpe biso mpe tokende liboso. Nzambi Marie Claire, nazo remercier maître Blanchard mpo na likanisi ya malamu oyo ye azwi na commune na biso ya Kalamu. Tosengi mpena bamama na biso nyonso baza nzinganzinga, en tout cas bapusana mpo aza mwana na biso ya Kalamu, aza ndeko na biso, aza yaya to leki, boya totya maboko topusa ndeko na biso na likanisi ya malamu oyo azwi. Eza kaka mpo na le 8 mars te, mais eza mpo na bolamu na biso. Yango wana toya mpo tosadere na kati ya likambo oyo. Yango tozobenga bino bamama, boya, botikala te, ezala trop tard te, ngonga yango yango oyo boya. Eh, ngai mama Eli Momeni Ngaka, nazobenga bamama baya, boya, boya, boya bamama, boya tosangana na pai ya mwana na biso leki na biso ndeko na biso papa Blanchard oyo azosunga. Nalobi boya soki azosunga bato ya babumbu bongo mwa, aza mwana kalamu bongo bato ya kalamu nazobenga bamama nyonso ya kalamu boya boya tosangana boya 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 heure yango oyo tozoloba heure yango oyo tozoba mpo ezala te o te soki toyebaki ya heure yango oyo boyaka deja Tofungoli porte polele, totiki maboko polele, bitebe eza polele, toyamba bino, boya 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 epai ya mwana na biso, noko na biso, leki na biso, yaya na biso Blanchard, boya boya tosangana, bokomisa bakombo na bino, toa na besoin ya bino, boya kopesa bakombo na bino po ete lobi ezala te o te kombo na nga kutu bazwaki te te, heure yango oyo boya. Bongo estaf ya selile ya Kalamu eloba te ezwa zero tin tin yoka ndenge balobi na micro ya Lingala News awa penza bango nioso na mama Sarah kutu alobi penza na liboso awa ya micro ya Lingala News boyoka bango ndenge balobi. Sarah Komba toza na kati ya groupe ya ASBL ya papa na biso Blanchard Mongomba toza ko annoncer pe na kalamu mobimba baya kosadeye na groupe ya papa Blanchard Mongomba. Biso toza deja na kati, tolingi mpe bango baza libanda bakota na kati lokola ya biso mpe tozali. Maboko na biso eza polele, toyamba bango ndenge toyambi mpe bato mosusu, tozo continuer toujours na koyamba. Toza na posa ya kalamu nyonso, toyebi ke kalamu eza na ba quartier ebele, ezala Kauka, ezala Matonge, ezala Veme Yolo Nord, Yolo Sud, Kimbangu 2, Kimbangu 3 donc quartier nyonso ya Kalamu toza nango besoin baya kosageye porte eza ya kofongwama. Donc toza ASBL Blanchard Mongomba, maître Blanchard Mongomba. Aza na foto te amema foto toyokani ya bamama dimanche bato oyo wana bato baya tozala ata 200 bato baya tozala ata 200 bato baya vraiment baya merci. Bienvenue sur Lingala News Vérité na Vérité Contact nous sommes là. Babi na sali mpo moninga news tanga masolo boucle.